ndima ya kolekisa sanza zomi na mwambe na boloko ya makala mwana mboka Vital Kamerhe. Mokambi ya lingomba ya politike bengami Union pour la Nation Congolaise UNC oyo azalaki pe direkteur ya kabine ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abimaki uta mokolo malobi moleki na boloko ya makala sima ya mokano moye bazuzi ya cour de cassation bazwaki. Kasi bosengeli koyeba te kobima ya mwana mboka Vital Kamerhe na boloko ezali neno kolobama na minoko ya bana mboka. Pona yango mwana mboka Gilles Alingete mokambi wa inspection générale de finances IGF na Bokuse ye atalisa kite kuvandisa motokati na boloko mikole bele ekozalaka penza na litomba te mpe ekoki penza kobongola moto te. Moto bakoki kokanga ye mpe sima na poso yoko asili bongo kobongwana mpe soki bakopesa ye mpifo to mpe ebonga ya mosala mbele akosala yango malamu mpe akosala keba na mbeba ye yakangamaki na yango. Mpo ya mwana mboka Gilles Alingete abakisaki lisusu mpona koloba te mokano moye bazuzi bakamati akoki bongo kotongolo yango te bango bamigumbi mpe batosi na bokebi bonso mokano moye bazuzi bazwi nzoka nte na ngambo na bango bakokoba mpenza kosala mosala na ntina te bato bayeba koyibaka mosolo mwa leta bakoka kozwa libaku soki moke te akokwa mosolo oli bengali ya leta. Nzoka nde mwana mboka Noel Chani ye amoni te kobima ya mwana mboka Vital Kamerhe na boloko epesi mpenza eseke na etumba ya ekolo Congo Democratique ezali na yango ya kobundisa kanyaka kati na mboka. Mwana mboka Noel Chani alekena koyebisa te ayoki mpasi mpe mawakomono te Vital Kamerhe oyo akangamaki mpo na likambo etali kokwa mosolo mwa leta babimisi ye nsima na ntango moke mpenza ekela eyena mpo na ye ekopesa soki moke te libaku na ekolo Congo Democratique te eleka na kokende bongo liboso. Tokoliki ate kobima ya mwana mboka Vital Kamerhe pe bandeko basusu ekopesa bongo simbisi na bato baiki mpenza mpona kotambola alima mpe kosala keba te bakwea na motambo ya mambi matali bosembo to pe justice ekolo Congo Democratique te. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Likamo ya bokono bwa COVID-19 na molongo toyebi te soki elingi nini tolobi boye pamba te po ya mbala inei bokono boye bomonani lisusu na ya Afrika ya Sudi pe bongo na bongo na nzela ya mikolobo miye mizali mpenza makasi nzambi ezali mpenza koboma bato na ntina eyena mbula matiaka ekolo Congo Democratique awuti kotia mikano to pe malako mandenge na ndenge po ya komibate na bokono bona ndakisa kolata maske malamu kozala mosika na moninga ezala kozwa mangwele kokengela na ndelo inso ye ekolo Congo Democratique nyonso oyo mpona koboya te bokono bona bokoka kokoto lisusu awa na ekolo ya biso Congo Democratique. Tala tina bapanzisango bakitaki na nzela po ya kozwa makanisi ya boko bana mboka mingi mpenza ya Kinshasa na tina likambo lina toyoka ndenge balobaki moko nsima na moninga o wana wasenga bandeko na biso po toyoki dake 4 vague ekomaki deja tosi pe ma conséquence ke maladi wana egwitalize bito nde kota ki liboso mana RDC ezalaka mpona komibatelaka nde totambola elongo. Bon likambo yango ya maske nga nayoki yango briskema mai na osala effort nasomba maske na nga na tyana elomi mpo na protege nzoto na nga. Ah. Bon nasombaki yango mai na ebungi ngaka na kata motuka baklia baza nango ndamundamu. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Likambo na likambo ezalaka na ebandeli mpe na suka na yango. Tika toyebisa na bino te bana ya kelasi ya likolo to pe université bakomi mpenza na suka ya mobu to pe fin e année académique 2020-2021 engebene lokola linaka lya bango libongisamaki mpe kotala lolenge bokono bwa coronavirus emonisamaki na ekolo nzambi ebongoli misala ebele mpe makambo ebele ezala na bitelo bya nse mpe bitelo bya likolo. Kasi talaka te ministre atalaka mambi biabiti elobi ya likolo to pe enseignement supérieur et universitaire esui na Bokuse mwana mboka moindo nzangi awutaki kotia bozongeli nzela ya université na mokolo mwa mitano ya sanza ya yambo na mobu ya koto mibale na tuku mibale na mibale to pe
fixation ya rentrée académique ya 2021-2022 na le 5 janvier ya mobu mosali koyande bana ya kelasi banso ya likolo e kolo Congo démocratique mobimba bakoki ko banda lisusu ko kende onzela ya université ce qui manso matamboli malamu ne kolo Congo démocratique na kotosaka malako manso boko bakambi basengi na biso kotosa pona komibate na bokono bwa coronavirus. Tozali awa de tuka ya haute ouele o monyele mwa ekolo. Bandeko ba ya bozali ko mono bazali ko lola pisoli na miso. Pamba ten zela ya malonga kuna ezalite. Engebe na matatoli mabango. Bana mboka ba ya batali site. Pona kolekane sika eye bakokisi bongo mikolo mine. Bafande sika yoko. Mituka mikoki kolekate zambin zela ezali malamu te. Poto poto na maye sangani. Mituka ya kolekandenge nini talantina. Babwa kimbele pa ya tatamo konziwe ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Te ameka neno kota. Le cambia nzela pambate bazele komono pasi mpe biloko bieba sombaki biko beba na nzela zambi makoki ya kobimisa yango na mboka ezalite yoka lokole. Nous sommes ici la province de Haute-Ouélé. Vraiment état ya nzela est vraiment médiocre. Toujours souffrir. Ça fait le lot 4 jours depuis tozala kitane tokangani. Talayo moko ndenge tokangani. Nous sommes en train de souffrir. Tous les papa et bana, totiki babana, basi na bandako. Mais toujours, toujours souffrir. Papa, loba et loko moko. Kita pena awa, tout le monde a payé. Bon ani toujours souffrir. Bon, sur le temps que pays n'a besoin de payer les riches. Là où nous sommes aussi. Hein? Là où nous sommes. Regarde, talangai, talanga nenga na komi. Vous voyez? Talanga nenga na komi. C'est bien comme ça. Na payé les riches parmi tout le pays du monde. C'est pas digne vraiment. Vraiment, papa qui s'est dit, nous avons une solution. Tout ça n'a pas été fait. Tout ça n'a par rapport au transport. Tout ça n'a mis ça là. Tant que tu as souffert, moi, je suis en train de repérer sur la mission. Il y a un monde qui a été fait. Il y a un monde qui a été fait. Tokanisi tembele ya bande kobaye, ekole kapamba te, soki révolution de la modernité, na 5 chantiers ya tata mokonzi ekolo ya kala Joseph Kabila Kabange, esra ke loko yoko te na tokoliki ya tenangambo ya Félix ya Tshisekedi Tshilombo, akosala yango pamba te na tango azaki bokonzi, alobaki liboso na nyonso, le peuple d'abord. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Kolani sama makambo etali lolenge bana basi batambola kala na sanza ye pona koluka lolenge nini ya kosomba bilamba pona koleksa nteke ya bona nende sakite to solo boko bande kwa basi baye bapesa kitoli na bande kwa bango basi na tina ya koleksa nteke ya bona ne na lolenge loye ngai ndi ezaboe na depanda na para na ngai na musala pesika na sala kala zoedo mwa quelque chose bapesa kangai ne na somba na bilamba. Musala ya kindumba ya kosala boye na pesaka ba jeune fille na pesaka ba conseil bona na vie ya loyenge te po leso komi na nzemi opesaka bapara pase so oza na kena batu 5 eza made yo bakomi meopi maladi epi na ntoto nao desembre yango baza mibali 5 4 eza mabe na vie na bao bati bango ndeti nabo na depanda la esika na salaka. Le collé à Congo, Dakisa Yambongwana. Les Kambetali Kozanga kobate la mama la motope insécurité na monyele yekolo Congo démocratique bandeko balandi to yebite soki kosuka mokolo nini bana mboka ba bozale komono bazali na kati yekolo Congo démocratique mingi penza na parti est bandeko baye bazalaki na kati na motuka pe kosala mobembo na boye bakoyaki na maboko ya badongolo miso pe basali bango makambo ya mpasi bakangi bango babeti bango bazokisi bango mosusu kutu bakati ezolo mosusu bapapie kopapa lokola kaka bineli bizali kolakisa kasi na mawana nkolo moko kati na bango azwaki likama ya liwate epai esusu bandeko baye bozali komono batandemi na mituka na nzela boye
boye bazele kokende na ngambo na Beni na poasa ba yo kilo kito ya masasi makoki ya kotambula lisusu ezalite bana mboka mayele esili bango bakokende tope bakokende te nine kokomela bango sima na ntango moke bana mboka bayebite ya solo état de siège makanisi ya tata mokonzi wa ekolo oyo azwaki mpona koluka makoki ya kozongisa makambo maso na molongo kati na mboka ezali mpenza na mwa zololo bandeko bayeki mpenza na monyelemo ya ekolo to mpe parti est RDC bazali komona mpasi makasi mpenza koboma kosasa basusu kopasola bango lokola makayabo ezali makambo maye bazali kosalema na ekolo Congo démocratie talantina tobwaki mbela epai ya tata mokonzi wa ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshiseke de Tshilombo oyo lelo mokumba ya Congo démocratique ezali mapeka na ye alekana kosala manso na tina te bandeko na biso beba zomi omonyele mo ekolo tope parti est de RDC babatela mama lamu elongo na mabota pe bana babango zambi makambo ya boye tolembi yango penza na mboka oyo Congo. Kusikwe monya takimbia mungoi kwanza Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Likambo etali kozanga komibata ya malamu na bioko bisika awa nikolo Congo démocratique mingi penza na Kinshasa mikolo miye na ba komini nzike ezali kopesa pasi pe mawa na ba vandi ya komini ya Masina na quartier 3 mikolo miye kozanga komibata ya malamu to pe insécurité ezali kongala talatina bana mboka baeba bale kadi ya ngendu pe Joseph Mbele o bazali moko ya bana ya Masina opasi omotema bango ba bale batalisi ete likambo kozanga komibata ya malamu na komini ya Masina kala izalaki te soki ata moto ya mabe ayei kolukila bana ya Masina makamu nzambi bana bana ya Masina bazalaki kosangana lokola moto moko po ya kobundisa moyini awa bakoma kobunda bango na bango ezali pasi kasi tokoyeba kosala maso po ya koluka kimia ezonga bomoko pe tomboma na komini ena yoka ndenge balobaki aujourd'hui komini na biso ekoma indexe lokola komini ya Bakuluna. En 98, quand les rebelles sont entrés à Zakina Massina na Petro Congo, et j'ai vu comment les politiques ont salué la bravoure de Massina. Nde yango zo komona ke tozali ko adhérer au grand jour na ba structure lokola homme mature o ezali na ba makanisi ya malamu pour être to redorer image ya Massina o ezalaka tangu biso tozali ko vanda na Massina. Et ça la kapenza pasi kasi toko kende malin malembe cheval de bataille na biso ko lutter contre les antivaleurs. Côté la macambo nyo sezo salama na ndenge longo banité yango biso to kouté na bandeko to meka pe ko réfléchir et loko ni to ko sala poto meka ko silisa ba incivique bandeko yo bazo tambola na bobangi l'état té pe l'état a respecté ba droit ya population population pa ba devoir na ya ba droit na ye donc ils a parmi l'ite ya homme mature le colé ya Congo ndakisa ya mbongwana. Kota la ndenge ekolo ezali kokende mpe ndenge tobelambi na suka ya mobu basali ya nzambe ya ngelesa yengomba mokonzi Kinshasa babongisi mabondeli ya kafukafu mokolo maposo mozali koya na yamba ya cathédrale de centenaire protestant na boye tolanda moko ya basali ya nzambe ndenge alimbolaki yango na elobeli ya biso mbote na bino balandi ya émission 20 minutes avec le Seigneur. Kombolangai, pasteur, bienvenue Kamana Lopano. Nazali moko na mosai na nzambe na Église du Christ au Congo. Ikambolangai pona biso banso ezali ete samedi oyo le 11 décembre 2021 to bengisi ba Kristo nyonso, ba protestant nyonso, ba Kristo nyonso, ba congolais nyonso, ata ba étranger oyo ba lingaka mboka na biso na losambo. Bien-aimé dans le Seigneur. Toyebi ete losambo ezali fungola. Yango tolingi kobondela mpona mboka na biso. Tolingi kobondela mpona bakonzi ya mboka na biso. Tolingi kobondela mpona mangomba. Tolingi kobondela mpona bafamille. Tolingi kobondela mpona bandeko na biso kuna na este. Bozali koyoka pe komona bilili. Lolenge makambo ezali koleka. Yango tokozala na cathédrale du centenaire protestant. Kobanda na ngonga ya 9h tikino 14h. Thème na biso ezali venez consultons l'Éternel pour notre nation.
kolo abengi sibino boye imalamu kati andako monene ya nzambe nzamba koyoka biso pe akobiki samboka na biso lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana Mwana mboka Pauline Mboyo Bwanga, mopandi sango na Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa, elongo na bandeko pe libota la bango, bazali na mawa ya kuyebisa na bandeko, baninga pe bayebani babango, mingi penza bana ya mbandaka be bazwami awa na ngumba mokonze Kinshasa, bako kakoyeba liwa lielikomeli noko, Tata Kulutu, Tata Leki, Nkoko mpe Tata, na kombo ya Prosper Bwanga, Ikolombe Monolo, oya yebana ki mingi na kombo ya Bim. Nkondo Prosper Bwanga Ikolombe azaleli susu na bomoite. Awaki uta mokolo mwa poso mwa mine sanze ya zome na mibale mobu moye tompe samedi 4 décembre 2021 na l'hôpital ya Saint-Joseph uta engumba mokonze Kinshasa. Na bozilaka mabongisi manso tema kokisama lilaka lizali kokilingana na balabala nyemba motango motoba quartier Yolono commune Yakalamo référence Kapela mpe balabala Kimweza liyebisilie lia mawa likomela moto nyonso ayeba kinkondo Prosper Bwanga Ikolombe Monolo Papa Bima